Des hommes ont fait un savonnet, n'a sonné mon corps. Ma diaste TV est à la maman à fait, par toi, Andima. Christophe est son nom, Andima. Tati Hilenda, Andima. Angèle Loué, Andima. Ma diaste TV, j'ai la quête. Les grands collaborateurs, Christophe Songo, l'Arcadia Madia Star TV, l'évêque qui compte qui compte Mbouta, papa social, Tadi Ileda, Angèle Loué, la mignonne. Ils sont venus s'auto s'abonner, la chaîne est ma croix, Madia Star TV. Et t'as les mamans d'affaires, pas ton bandima. Mandi Astor TV, Zamba dans le diable. Le ramadan, bamis, bapit, ma batéa. S'abonner. Lobby na sali, vidéo ya Karine. Na lobby nga na valide Karine na zemi. Yaya et longue koune komi makam. Basi nga e. Basa y'a la live, y'a mou konza réseaux sociaux, yo! Yo zon mou konza réseaux sociaux, yo! Yo, yo mou konza réseaux sociaux! Yo réseaux sociaux, zon mou kono! D'accord, ogo beta sans live! To si la non ambila! To si la non ambila! De pardon! Non y'a mou touté! Eh! Hey, trop c'est trop! Trop c'est trop, trop c'est trop. Toi et bah comment la tête bah tu me souces ma bande à gagner, Baba Yuma. Nana mon bali nana toi bah yanke. Nana John nana bah yanke. On m'a dit ton bande à gagner wana. Pour ton linga la son problème t'es. Ton bande à gagner pour ton linga problème t'es. Yaya bah yanke. Mon bali nana montando. On a montandu a tongo. Bantandu bana minoko komeka na bantandu ta. Komeka na bantandu te. Bantandu ba minoko awa. Tango mona abiso do bana ganyen. O mona abiso ba zoba. Oyo lobi toti ki nga atobo mamoto. Bongonga. Empoli ya libela. La marena tatu. Empoli ya libela. Ya mobali na ngeza mukie. Me, na boy na decevoir ba mama na nga. Na boy na decevoir ba ngo. Ya mwana nga na yo na mbila. Nzela mukuse police. Après police école, nga na koya. Nga moko. Na koya nga moko. Nga moko. Na koya na mutute nga moko. Police école. To samba ngana yo biso mi balé yo vandia wat pembeni awa ngabe na vai na noisi le sec côte à côte wana voiture ngana na voiture côte à côte mais pour la nini na vika boy kolinga toujours koluka batu na ba problème koluka ga toujours ko finga ka batu. Oh! Malam te, oh, sala, sala, il vole lemba. Toti kaeta. Aye, ba, on a zo kenambila. Na o kenambila, o komona sikoke. Na o keno musika. Jwa kombo ya voka na nga madame waleka kitoko. Zwa kombo ya voka na nga, madame waleka kitoko. Azana makamboyo. Azana makamboyo, to sili sa wonga no biye. Ono biyo za mwa la pototi. Nga na mwa la poto tongo. Mwa la poto tongo. Nga na politisyen te ya ya, na mto politiki te.
Oye za makambo politiki te. So zali combattant, sala makambo politiki. Eya Clorence kitoro nanga. Sala makambo politiki. Tika go finga ba peuple. To sali nini. Tika go finga ba peuple. Na sali yo eloro te. Na bendana. Na mona nanga Na ke nanga kote nanga. Yo lo bite. Yo lo bite nga ifona ya. Si koto ya biso mi bale. Yo mukanda nga mukanda. Mama mwa soni. Ba mama nga na police o mona nga na mbila. O mona nga na police. Après police na waya na ekol na. Après police, on a l'école. Merci à respect. Ceux qui vous ont la respecté, banda lelo, bozwa ka respect. Moutou nyon so am ta ofingate. Moutou nyon so am ta o sakana na ete. So amoni moutou avanda ka nye. Yeba ke oya bata mi a lekyo na maele. Omoni moutou avanda ka sui. Amoutou babe. Moutou avanda ka sui. Amu tu mabe. Yo mona ka lokwa batu bavana ka sui. Ale yo yaka kofinga bango. Yo yaka kofinga bango. O yaka kosabola bango. Ah. Tokeno sikoyo na leta. Nga na tche loka leta. Leta kaka. Meri o e zwa yo. Na kozala na meri wana. Merci ba mama. Na tiki bino. Tomona ni. Kutu mungongwe zate. Tellement grippe bettinga ba pollen ezo swanga na mungongo me au moins mungongo ye toti kana sou tranquille après va somo bokota ba mama ba signalenga vidéo bokota na seki biro pona na posa oseka toke na biro kabwe bobwa ka ba kere ebele s'il vous plaît ba kere ezala ebele ebele. Naza inspectrice amunene. Bokolonga te. Naza Kolombo. Siko Kolombo asali banquete. Na komi koyela bino. Live eza signale ya ya. Ba signale ya somo. Mena ebisi bino na Kolombo. Atabo signale lelo. Atabo signale lobby live ko betama. Tibo Kolemba. Page nanga. Eza wana. Bozomo na bache kombo mutu. Bo linga kokota na buzoma te. Bo ye, Magali c'est ma petite soeur. So bo ye barate. C'est ma petite soeur. So bo ye barate. Ozo lana. Bo kanisara te la marena. La marena na ramutu arando te. Me ba leke bele na rezo soso ba zaba leki nanga. Ba yaya na rezo soso ba ba yaya nanga. Bozo lana. Magali. Et égal à ya, la marena tatu, sobo e barate. Mazana moussala na ye. Soki magali lo mama osa moussala neza moussala na ye. La marena osa moussala neza moussala ya la marena. Boyoki, ah. Yango wana boti kwa bino ezo uta wapi. Na ebisi bino naza inspectrice Kolombo. La marena tatu naza inspectrice Kolombo. Est-ce que vous avez besoin boyoka oyo Kolombo a koloba ou pas? Awa bozo signale. Seye bolingi ba prevte. Bolingi ba prevte. Avana. Ote. Kozwa dossier oyote. Kozwa nazwa te pukwa. Botu nanga pukwa nazwa dossier karini te. Nazwa ka dossier ya Pamela Shekola. Asundoli ya karine. Asali injustice. Azamu tema mabe. Oui. Moma ya karine koki. Ngana yebi karine te. Moma ya Karine koki. Na zui dosi ya Karine. Ale. Oh kolombe langote. Ata tu Kolombo. Kolombo na kata rezo sosyo. Ngata muna ya geza po na zwa. Ba verite. Na kota kana mozindo. Na ye po na zwa ba verite. Weza ya solo. Na ye po na zwa ba verite. Na ya kana rezo sosyo po na lokutate. Ha? To yaga wana pona lokuta te.
Mais tant que vous avez signalé vidéo, mais vous avez commis mon thème à ma bé. Vous avez commis mon thème à ma bé, yaya. Nana Colombo, na chinoise, na Colombo. Inspectrice Colombo. Commissariat, na prévenir yo. Na koya na école na on a Saint-Denis. Na comment na ba directrice ya école. Prépare-toi. Soro robena ba caméra, tia ba caméra. O comment na kenaza répétété. Na za moi ça ma tata na nera o sarana na été. Na moi ça pétété na na fingi yota. Na fingai na fingi yote. Na oké na yo malembe. Toko kota police ingala yo. Nazalaka na ba papier ya association. O eza na kombo ya la marena. Toko kende ngana yo. Malembe, malembe. Padula ye. Prophète, tikangala loba. Padula ye, pikime mongo ye. Padula ye, sen pikime. Tikangala loba. Padula ye. Tikangala loba. Padula ye, pikime mongo ye. Tikangala loba. Na lobi, tikangala loba. Pikime, fumo rata. Tikangala loba. Pikime. Nga na fingi na lute. Na fingi na page na lute. Oye, toleka. Padula ye. Tika langala yo fara far. Pikime mongo ye. Omoni ngana yo fara far. Omoni batuba obe ngangala marena boma. Na lobi na koboma moto te. Balola eto lega pikime. Na kobada koboma lisu moto te. Parce que buzo beya tro. Ozo landa buzo beya tro. Talanga bien. Yaya na mwasa matata. Zwanga bien la marena. Na koswa na na yote. Pona ana nivwa koswa na na yote. Tokeno na leta. Omoni makambo. Batwe bele bazo soufri na mwani kolona yo. Ozo nyoko la ba petit peuple. Ozo tia ba petit peuple la mobulu. Ofinga oyo. Ofinga oyo. Ofinga me ti wapi. Ti wapi. Ti wapi. Ozo finga ba petit peuple. Ti wapi. Ofinga wa. Ofinga wa. O sabola mais c'est toi. Arrête quand même. Nana yo. Commissariat. Rendez-vous na commissariat. Rendez-vous na commissariat na ebisio. Vidéo yo filma rabana. Oza mouto ba compte à rendre na batu. O soa na gana batu ebele. Yo yo kana na batu te. O finga oyo. Ozo filme école. Na permission ya nani. Directrice na oye école. A pesa ki yo droit. Po yo filma ke école. Ozo filme bana batu ba innocent. Ba pense ki yo droit nana vidéo nana ba preuve ya école na yo toke no malembe nana kaka biso mibale muto amisa tute biso mibale mais c'est trop ko fina muto nyoso. Confine mutu nyoso. Oh yo, le saboli. Yo, yo, mais non, arrêtez quand même. Zala na respect. Respectez pe batou. Oh yemi no batoute. Hein? Mutu nyoso. Mutu nyoso, mutu nyoso. O mona ke zoba. Salata mili live. Sala mili live. Nana simana yo. Sala mili live. Nana simana yo. Salamili live na la simala yo. Mais où est comme ni nango? Et comme ni na sala kaba live, na finga kaba toute. Na sala kaba live, na zala kana kimia. Hein? Na sala kaba live, na respecta tout le monde. Et comme il n'y a pas, on se permet de faire des choses, on se permet de faire des choses, on se permet de faire des choses, on se permet de faire des choses. Si vous avez des choses, vous Tshisekedi aza mouluba, finga ye, kwe ro finga baluba nyoso te, baluba tout osala yoni, baluba tosala yoni, nga na liya mbongo Tshisekedi te, na liaga mbongo ya presidente.
na sala ka musala momo na nga na tongo na tchaka live je pars au travail yende mutaza vrai bête na ebisio nga na ko sabolo devant biso mibale biso mibale omoni munoko ya caméra c'est différent. Omoni munoko ya caméra ezelo msusu. Mais afa ezelo msusu. Caméra ko sarabiswa. Omoni caméra e ko sakabato ebele. Muto ko telema la caméra nga ye akatani kutana ne boye muto akimi. Batu nyoso yo, ba jiben piana yo, ba nani yo, ba tutu yo. Ndabe na komi nani, président de la République. Président de la République. Na komi madame, mais nani première dame. Na komi première dame. Yaya, na ebisi yo. Okosala 100 live. Okosala 1000 live. Ngana yo farafa. Omoni yo, na komemona na mbila. Ngana o saso de, o papa zo sase amu kie. Yange zara grave. O ya papa ezamu kie. Yangez la grave. Oko sala mille live la komo la nga. Yebango. Plainte zo salama. Après plainte, na koyan école na yo. Na koyan école na yo. Tosila sa makamboyo. Nana yo na l'état. Tosila sa makamboyo na l'état. Na moi ça randoté. Na ça la randoté. Na la betaka. Na ça la randoté. Na moi ça randoté oh na kota randoté. Rando nanga ezande toke noti na suka. Mais c'est grave. O vandi na yo, o yeno kana live, o bani mo finga. Bon, prépare toi ton keno musika. Na yo, la question pour ça la fois. Ça la mille live. Tente on a mon cousin la plus. Prépare toi. Mais c'est bien. Moi je suis solo. Tozo keno musika. Moi je suis solo lufuki. Tozo keno musika. Prépare toi. Moi ça salité, ma belle solo yo. Tozo keno musika. Yo, Rocky. Yo, comment la tatou? Yo, tel malanga yo. Moi, c'est ton boboye. Yo, zéro. Moi, c'est un bongo. Ton manon en mille. Ton moussaïe, moi, nous sommes en mille. Moi, la moussaïe, nous sommes en mille. Moi, la moussaïe, nous sommes en mille. Moi, c'est pété. Quand ils sont pétés, pique, mais. Nalo, Rata. Solo, nous sommes en mille. Solo, moussika. Solo, Kwanga. Yébango, ton keno musika. Solo, moi, c'est solo. Oh, yo, Lukaki. Moi, c'est fini, toi. Connasse, toi. Keno musika. Connasse, merde, toi. Mbaloyo, je te finis moi, je te montre quelque chose pour venir de la sable. Merde, canina bat, une bitch, okuta ina tatou, femme pile là, femme de merde, na kosuki sa yo, sur la canio, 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 na ebisi yo. Bitch comme ça. Soki na zui yo. Kale son pete. Na telo nga na okangelo. Oko zwa boye. Solo lukota yo. Mungoko solo. Yo luka makambu. Tozana yo. Yo za kongole. Tozana yo na ebisi yo. Oza bugune yo. Yo saka na batu. Konfiga batu nyoso. Onfiga oyo mabe. Bitch man. Onfiga oyo mabe. Marine est incomparable toi. Est-ce que tu peux me servir avec ma femme toi? Tu peux me servir avec ma femme? Toi j'ai qui toi?
toi. Handicapé de naissance. Ah, madame, handicapé, madame, mental.
Antigone de naissance. Oh fina, oh ma bé. Oh sabola, oh ma bé. Oh sabola, mais c'est quoi ça? Oh même ma réseau social web. Moi ça va m'douta. Oh même ma réseau social web. M'douta partout. Là t'as culotte. C'est bon, y'a. M'douta partout. T'as ma couleur plus qui met. Le coup de mort. Et moi, regarde, on ne va pas vu sur mon livre. Le coup est mort. C'est bon. C'est trop. Il faut qu'il arrête tes bêtises. Hein. Il faut qu'il arrête tes bêtises. Hey, madame là. Quand vous êtes là, Batou, vous êtes là, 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 vous non, la refine, la démêle en face, la reçoit, yo. T'as la bière. Je vais mettre la coupe tête, voilà. C'est après, regarde, je vais KO debout. C'est bon. Oh, oh, comme il y a un saganana batou, bien nini, yaya. Yo, mon akala marraine, on zobako, na salionin. A salionin, yé. La marraine, la salionin. Ozui, no kaka, o tché. O saboli. O saboli. O saboli. Oh, na salionini. Soki li kamwezali, benganga tcha mon numéro. Hein? Tcha mon numéro. Benganga. Hein? Benganga yi. Ozo li mo benganga te. Ale o préféré, o menenga. Yaya na o memo na mbila. Na ebisi yo. To kende ye. E pou yaba kombo ya foka nanga. Madame Walega Kitoko. Na peso comment ya foka nanga. Madame Walega Kitoko. Ndana yo to kolega na tribunal. Awa makambo ya kikombate zate. Awa tozali peuple peuple. Tozaba peuple mibale. Tozaba peuple. Oh tika omisi sa valeur te. Si ko il faut to la kisake, réseaux sociaux il faut changer. Il faut changer. Réseaux sociaux il faut changer. Hein? Réseaux sociaux, il faut changer. Tozo keno na police. Après police, n'école nabino. To keno malembe. Nano to samba. Olobi on lala la garde à vie. On lala stiko nana yo. To yora solo garde à vie. Kana boloko finga batou. On a mouki o fingi. On a mouki o fingi. Yo nani yo pomba. Kana boye dans le vide. Ndana Moussala est gouvernante. A kende ki sa sa. A koma député. Oh. Non ke koma député el kamni. Yo lingo komi sanga député. O lingo komi sanga député. Zwa ki député nga la boyango. Eh. Ozan mou wamu tabu zoba makasi ya. Eh? Wamu tabu zoba. Toke non abu zoba. Toke non abu zoba. Hey, les camionnés n'ont pas si la gâte. On se dit que pour nous, comme tout problème. Pour nous, comme tout problème. Mais non. N'a salayonin. Kagaboe. La marraine. Yo la marraine. Kola. Oh. On se dit que le numéro n'a pas. Hein? On l'a bien dit, papa Tridon. Message pour. El nyoso ko finga batu. El nyoso na salionini. Soki ozala likamu na ndekono na rezo soso. Benga ndekona yo na telephone. Allo, ah, allo yaya. Omoni makambo na moni. Ina o sepela na ngote. O sololi boy. Ah, ndekona nga. Nga iso na sololi boy. Paske na mona ki boy. Paske na zana verite. Parce que yange za boy. Ah, hey. Mais exacte que mbala moko bani ko sale la nga live. Mbala moko bani ko finanga. Mbala moko bani ko sabolanga. Hey mama moko hey boy yaya. Boni bino bo kima ki mukolo na poto boy. Biso nyo stuba na 1900. Yaya toko kende na toko kende biso nyo soti la wolo wolo. Moi na mukeza li soute, moi na mukeza mutwa bota mina potwa wa. Yon tozo lingo finga abatu. Osil sa abatu lo poso. Nga la ko fingota. Na ko sabola yo te.
Ndala oke na yo ndekana bisika oyo toko koma ngana yo. Comme ça toko samba. Toko samba ngana yo. Toko samba ngana yo. Comme ça soto sambi. Ah, histoire est sili. Yo vali na kwe, ngape na vali na kwe. Mais c'est trop. Ok na oyo mabe, on finga oyo mabe, on touche oyo mabe, on zone sa lobi le po finga sou innocent msusu. Ngam na osala nanga, musala ya pasi. Na yo kakuna mama e, mama e mena sali o nini. Na sali o nini. Nga la kipate. Hein? Maman est en voûte maté. Yaya est en voûte maté. Est en voûte maté. C'est trop, c'est trop, c'est trop. Oh, balabara, trop, c'est trop, c'est trop. Toza batou pe na to komi la souka. Kosa la balay, ko gwake la nga bambouake la. Kosa la balay, ko finga ka. Na kiparate, hein? Na kipaka na ngate na zata kunate. Mais à l'élo, qui est-ce combo nanga? Eh, hey, naye. Naye. Hein? Naye, yaya. Naye, penza la vani. Akananga karamwa na mama. To wele li elo kote, oh, elo kote. Nga naye, to zara moutam, tu la kwe naye. To wele li elo kote. Lobi na sali video ya Karine. Na lobi nga na valide Karine ana zemi. Yaya elongwe kune komi makamu. Basi nga e. Basa ya langa live e. Ya mkonza rezo sosyo yo. Yo za mkonza rezo sosyo yo. Yo, yo mkonza rezo sosyo. Yo rezo sosyo za la maboko no. D'accord. Ogo beta san live. Trop c'est trop. Trop c'est trop. Toi, comment la tête va tuer sous ma bande à gagner? Baba Yuma. Nana Mobali, nana toi, ba Yanke. Nana Jonanga, ba Yanke. On m'a dit, on va gagner, wana. Pour ton linga, on a un problème, t'es. Ton van à gagner, pour ton linga, problème, t'es. Yaya ba Yanke. Mobali, nana Moutando. On a Moutando à Tongo. Bantando, bana mino, koko meka la bantando ta. Comme ça, on a entendu. Na boy na décevoir ba mama langa. Na boy na décevoir bango. Ya mwana nga la yo na mbila. Nzela mkuse police. Après police école, nga na koya. Nga moko. Na koya nga moko. Nga moko. Na koya na mutute nga moko. Police école. To samba nga na yo biso mi bale. Yo vandia wati. Pembe nyawa, ngape na vayi na nwasi le sec. Kote a kote. Wana fwati nga nana fwati. Kote a kote. Me pona nini na vika aboe. Koli nga ka toujou. Koli ka batu na ba problem. Koli ka ka toujou ko finga ka batu. Oh. Malam te oro sala sala ibo olemba. Toti ka eta. Aye ba wana zoke na mbila. Na oke na mbila. Oko mwana sikoke. Na oke no musika. Zwa kombo ya voka na nga madame waleka kitoko. Zwa kombo ya voka na nga madame waleka kitoko. Azana makamboyo. Azana makamboyo, to sili sa wangano bien.
On l'a bien dans la photo. Nda la moi la photo tonga. Moi la photo tonga. Nda la politicienne te yaya, nam to politique te. Oh, ils ont ma camo politique te. So zali combattant, ça la ma camo politique. Et y a Clorence qui tourne en a. Ça la ma camo politique. C'est que vous finissez à ma peuple. Tout ça, les nini. C'est que vous finissez à ma peuple. Na sali yo et l'orote. Na bendana. Na mona langa Na ke langa kote langa. Yo l'obite. Yo l'obite. Nga y fona ya. Si koto ya biso mi bale. Yo mukanda nga mukanda. Mama moi Sony. Abonnez-vous massivement Mabi à Star TV. Ya bicho sika ngoye. Bon mena ba Star tu bodinga ka. Nga mona na za. Ba fan na ngai. Ba bonga nga ba bonga ya bui. En tout cas, bo s'abonner. Bo s'abonner massivement na Mabi à Star TV. Ya ngona ya bino. If na koka sentiment. Nga se na ba ka lika mwe montu na penta penta. Eh balubi bon bo s'abonner bo s'abonner massivement na ma Bia Star TV. Oya ku s'abonner ta ku rater. Pona nina ku rater. Ku rater po ku tala ba théâtre té, ku tala ba gag té, ku tala ba émission té. Ya ngutu rubi bo s'abonner massivement na ma Bia Star TV. Chowa bo shanyo kanjika Bia la ringe. Bani ya kami ko pesa nga pasadi. Wa.